Merci à tous nos fidèles internautes de Metro Makengo Tapis Rouge. Merci encore une fois. Na ndenge bozali toujours kocontinue korenouveler confiance na bino na kati ya chaîne na bino, parce que boyebi ya bino Vangule azalaka toujours actif mpona kosepelisa bino par rapport ya baactualité. Alors, ndenge na internet tolobaka matière, matière eye, matière eye. Zaire eza ya kozika, Zaire eyindi. Matière ya lelo eza bongo video ya Ceden Play, bauti kopublier yango. Ndeko na biso artiste Ceden Play, oyo biso toyebi ke bautaki na Cultura Pays Vie, oyo babandaki kodéclarer ke kuna babandaki kosombela bango bavoiture te, babandaki kopesa bango bambongo mokie. Aujourd'hui bauti kopublier video ya bolumbu na ye. Mes chers amis, chers internautes, je pense que biso nyonso toyoki bayeko wana. Alors esali mpasi premièrement komona artiste lokola Ceden, oyo abandaki kolobaki azali aza écrivain, aza parolier, aujourd'hui ase retrouve na ka ya boye. Nanu ndenge nini? Roger Matadi, le grand réalisateur, a biso tosolaka na image à l'appui, comme preuve à l'appui. Je pense que pendant que naosola boye, faut oyo elisaka video mpona bandeko batalaka video oyo. Ceden Play, nalingaka yo vraiment mingi. Na bandaki kolanda baintervention na yo, ndenge oyo bandaki koloba mpona waze quoi. En tout cas, aujourd'hui komona bagenre ya bavideo ya boye esali nanu nga premièrement pasi en tant que parent. Ndeko na ngai, comment un artiste lokola Ceden Play okoki kokɔta na sentiment ya buzoba boye, osali appel video na mwana mwasi, otiki mpe bolumbu na yo boye, hein? Ozo marti so kose baloba nini, komartibe, hein? Ah, Nzambe na ngai, oza kose martibe kaka boye. So balobaka bongo te, bolimbisanga, pardon, parce que naza émotionné, hein? Masturbe, oza kose masturbe, hein? Ceden Play, ntina niveau bino obwaka mpe mai aleka ye mai ya miliki. Ndeko na ngai, yo mwasi yango azalaki mwasi ya ndenge nini? Yoyebi très bien koza artiste ya musicien. Même video yango oza ya mikolo, même video yango oza ya mikolo elekaki ya pole olongwa Cultura Pays Vie, babimiso nde mikolo. Mais okoki kokóma na niveau wana te. Un artiste musicien, oza star, hein? Ceden Play, ozo critiquer Wazekwa. Ah, mais c'est indien, mais c'est indien, mais c'est indien, afutaka bino mbongo bien te. Mais vaut mieux kutu, mais c'est indien yango nanu aleka na baétape ya basex boye te, papa, hein? Bana na biso bakoli déjà. Exemple nini oyo bana na biso bakolanda vraiment mpa na bino baartiste ya musicien oyo nakomprenaka bino te vraiment, hein? Ceden Play, koma koki kokóma ntina niveau wana, okende kosala appel video na mwana mwasi, bolumbu nyonso libanda, mutakala. Papa na ngai, hein? Hein? Olia mpe mbanga na video, okitisi mpe monoko boye na video yango loko ozolia mwasi yango, olia mwasi mbanga na imagination to na nini? Bino baartiste musicien, babasi balandaka bino, okóma na ntina niveau wana ndenge nini, hein? Ceden Play, naosala intervention oyo esala nga na pasi. Héritier, lakisaka biso na Héritier bato Roger Matadi, lakisaka biso mpe nanu baimage tant que toloba boye. Ceden Play, na eloko no ya kitoko osala yango, etolo mo mpena omonaki mobalisi te, oza na bord no ya gaillard, opesa bord no monene oyo respect te. Ceden Play, opesa yango respect te. Biloko basi balingaka yango oyo vraiment oyo osambwisa yango kaka boye na mwasi moko soki nani na telefone yango. Mwasi yango apesaki no combien, Ceden? Mwasi yango oyo mpena obimisa eloko no monene oyo, eloko monene, Ceden, oleki kutu na wata, oleki kutu biso na président na yo na eloko monene. Eloko monene yango ya busoba mpena boye, papa, hein? Ceden, en tout cas bien, biso nyonso bandaki kozela même album yango boyemba nzoto mama soki nini boyemba wana, oyo boyemba na gesta kuna, tobaye so mpo osala yango mpona bakisi na bino, parce bamisia mosusu bango osala yango, asali yango mpo boye papapapa, omona babimisa mpe album boye succès, abimisi mpe single boye mpe succès. Oyo tomona wana artiste musicien oyo toleka déjà na otanga nanga kombo te, kabeya, hein? Ceden Play, bandeko na nga, likambo ya kokamwa, toloba bato kutu oyo bameka koloba te o te Wazekwa moto asali Ceden Play babuzoba boye. En tout cas, bato wana bazala nde na affaire na ngai, même si. Donc même soki te, botika nkombo ya Félix Wazekwa, kolobaki non, Félix Wazekwa atriquer, atindeli mwasi, mwasi asala jeu na bongo. Ye moko Sedani, ntango bandeki kozwa soki savon, soki mafuta, aza kose masturber, aobeta babiloko, baobimisaka balulembo baluketu na telefone. Bilengi wana Wazekwa moto azala nde oyokango to ye moko un artiste musicien badinga basala ata sextape ebimi na mwasi likolo, ata mwasi obeta biloko, mais yo na telefone, obeta biloko na telefone na elengi mpe bongo na miso yango ya yo mpe na miso ya yo yango mpe ya yo mpe asiaseko biso fier makasi awa, obeta biloko, olandi, opusi elongi na yo, olandi mwasi loko oliembaka na telefone. Seden, en tout cas Seden, soki olanda interview oyo naosala, mon cher, omeka koexcuser nga, kosilika na yo te, mais otapa côté. Otapa côté na age na yo tant que parent, papa na nga. Ata kutu mwasi yango aza na États-Unis d'Amérique, ata ku mwasi yango aza na Texas, aza so na Dallas, ata kutu aza soki wapi, natie nango bafrance te, ata kutu aza na Canada, papa, plus jamais un artiste musicien, un homme oyo ase respectaka, kosala babêtises ya bongo. Mwasi, je suis journaliste, na journaliste star te, mais na journaliste oyo naza reconnu na bamilieu nango, bayebi ke Christian Vangu, c'est un journaliste, mais au moins je me respecte. Tozwaka batentation na basi, babenga biso na bafrance, babelgique, bosali bolingo boye epai ekomi na niveau mo atindeli ono mwa $100, atindeli so mwa $200, ekomi na niveau mo bamobenga oke non, nde eza boye, banini naa na posa tosala to bosala wana. Papa, ye akoenregistrer yo kaka, akoenregistrer yo kaka. Seden, Seden, oza nano eloko no bien boye ya monene mpe boye vraiment oyo ozaki bamomi balingaka biloko ya minene wana boye, ekopesa mpe cope. Parfois bamomi mosusu ba sextape ekopesa mpe cope. Bapeti mosusu bana na mikili wana, bapeti mosusu bana na Kine awa oyo balingaka kolanda bango bamisie boye, ekopesa mpe cope, parce que baplan bongo oyo, baplan moko yawa, plan recherché, nayebi so zoom ya telefone, moto ekomisaki yango gaya to, mais emona pene, emona pene eza pena bongo enoko okomi mpena tina niveau mpena obeti, mpena obeti, obeti, obeta mpena savon, so nini yango ozobeta wana, so nini, so otiaki mafuta, so mpo otiaki huile, so mpo otiaki vaseline mposala moselu. Papa, tina niveau mpena obimisi mpena leka eko nga tona tala video wana, mais moto oyo nini yango boye. Donc motu kuta omekaka koya koloba montage, nayebi si yo okeba na bino, bokeba, parce que bokomaka bongo montage, o montage, o montage. Oye awa, obandi bocritiquer Wazekwa, bocritiquer Wazekwa, bocritiquer Wazekwa, suka nango bodécevoir biso na bacomportement boye. Or que bosala nano bavideo, bosala nano bavideo, bosala na biso banini, bobeta babiliki, bobeta babiliki na ndenge batelefone. Vraiment, beta biliki, okutana mwasi fara fara, bobeta biliki, so azwi tiombo anga filme, longola tiombo, tia mpanzo na bord na bien ya beta biliki kitoko. Obeta biliki na telefone, papa, tina niveau mpe obimisi peleka ye. Ah, c'est de play, hein. Franchement, tu m'as déçu, tu m'as vraiment déçu, c'est de play. Na mutu mosusu akosala eloko bongo, mais yo te, c'est de play quand même, hein. Kaka na moment oyo boza na guerre na bino na Wazekwa, boye bozwi mpe mwa impact na bino, même bango oyoki ebeta biliki na telefone, baenregistrer yo. Yoyebi teke babiliki ya batelefone wana, baappel vidéo, baenregistraka bato vraiment, hein? Même si so bolobaki Wazekwa, mpo bato mosusu bakomileka koloba Wazekwa atriquer, bolongola Wazekwa na babêtises oyo. Mais c'est Wazekwa, c'est un homme sérieux, akovanda te bandanga kokanisaki atriquer soki seden so nini. La vie, il faut ozalaka prudent, même si bokokosela badétracteur na bino, batriquer oyo. Ntongo bobandaki na mwasi wana, bobengana, ntongo babisa bokoti na basantima, balongo oyo bilamba la so mpe soki fwenge, so mpe bele, so mpe nini yango yo craquer, so mpe mwasi yango na batatu, so mpe kaki pembe, mpo bino bokraka na bino basa pembe, oke boyeba teke mwasi eza ndeke mwasi neti nga mpena boso mwasi ebola maponda madesu te na libala yango, soki neni ata tolinga na poto neni teste liboso yaka na olambelanga ponda madesu, soki oyoza na poto, nga na Kinshasa, lalama ponda madesu, filme nono, natala ndenge ezala, parce que ya biso bayombe tout divave eyebanaka. Bino kaka bokufelaka bazanga bapembe, bazanga batatu. Ok, mwasi nde ayeba na kolamba, mwasi nde comportement esedeni. Mwasi na oyo ozalaka na ye wana, ena na mito opesa explication nini? Opesa explication nini? Parce que so oyaki mwasi na yo nde oyo bolingana mingi wana, bosalaki ata na telefone, bobiki no maa bana obota na ye, aotrahir yo boye te, Seden. Parce que aujourd'hui, hein, etolo mona oyo monene wana, okopesa yango valeur te, obimisi yango partout na monde entier, bamoni yango. Okeleka baémission badimanche, oya na baplateau na babiso baoyo moto atala na télévision, batala ata oyo mesure ya lecteur, omona ezalaka monene, chance kutu mpo ezaka monene. Kitoko te, kitoko ata moke te. C'est play, tu m'as trahi, tu m'as déçu, mon frère ami. Nzoto aya ya silikoti yango tozela na minute oti. Bon, loba bino bamise bwana mpe soni na mai ya kalamu, tozela bolekaleka baplateau, ose défendre, olobaka ke non, eza so soi disant comment, eza so soi disant montage, batrahir yo, batriquer yo. Montage yango ya ndenge oyo tomona bino bapoils wana ya yo, ozalaka velu miso wana ya yo nde pena ezokende pena nde pena otyaka na maboko wana mpe ya yo kaka papa, C'est désolant. Nayebi te so gouvernement na biso akokota makambo oyo te vraiment, Akokota makambo te mpona bino baéducateur de masse, makambo moko mosala, parce que trop c'est trop. Oyo eza soki quantième artiste asala babêtises ya boye. Quantième artiste, eza ba cinquième, ba sixième, Eza ba cinquième, ba sixième artiste asala babêtises ya boye. Franchement, je suis déçu. Bavideo yango wana bozomona ndeka bomona wana, soki ata ndeko na biso azalaki ata na mwasi, on allait comprendre ke no mwasi akoya mpe na ndako na na flat, mpasi ofanda kuna na flat, avandaka wana, mwasi akoya mpe boyemake orésister, mais asimbisimbi yo. Biso mibali tokokaka na biso, basi basimba biso te, baembrasser biso te, towelisaka kolongola bilamba mbangu. Ale ntango bokoma kosala yango, obete biliki boye, ntango mosu atiaki telefone na piège yo, yo okufi na sentiment biliki. Mais oyo pene ezaki moto abengi yo appel vidéo, papa na ngai, un vrai noko azalaka mobali oyo. Soki nati nga pena na nga, basi babengaka nga baappel vidéo wana, baproposaka nga: "Mama, yo longola nanu liboso." Ntongo olongola, olongola, osali basentiment na nga na otaloka weda. Un vrai noko apanzanaka te, un vrai guerrier apanzanaka te na appel vidéo. Ata momi wana biso na kini boye, mo petit momi yango aso na mikili, so momi yango mpaka na mikili, fa tinda na combien? Parce que neti nga boso nga bacha ba 100 $ ozwanga te, ba 200 wana ozwanga te, yaka nona mo ba 1500, ba 2000, nayebi kende osomana mwa terrain mo boye quelque part banini. Ah, wana ozwanga, mais keba, omona mpe systématique ase te. Keba malembe, keba na réduction di solo wana besoin biliki yanga Kinshasa, ta obeto biliki na Kinshasa. En tout cas, Seden Play, nayaki na mingi ya koloba te, nayi kaka koya koloba ke ndeko na ngai bodécevoir biso. Biso tobandaki kozela sili kotina bino na Gesac, mais tala lelo oyo tozwi video na yo ya bolumbu, basambwisi yo. En tout cas, merci beaucoup. Merci beaucoup na bato nyonso balandi biso. Merci vraiment à mon vieux Scotine de Tani Papa Héros. Et merci également à Joël Lobanji Star Royal. Et sans oublier Johnny Kwasa Allemand Noir. Allemand Noir, Johnny Kwasa Allemand Noir, Johnny Kwasa Allemand Noir. Et merci aussi à Rite Elengi, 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 hey, et Gisèle Safi Moindi. Gisèle Safi Moindo, pardon, Gisèle Safi Moindo, la fille à la bois noire, bambote no vraiment yango wana. Et merci beaucoup à Christian Makando, Makando, Makando ya ba Christian. Et merci à mon réalisateur Roger Matadi, Matadi ya ba Roger. Franchement, mingi oloba ezali te, ezalaka keno bolike bavideo na biso ya Métro Makengo Tapis Rouge, bocommenter, bopartager, ekosala biso bien. Et merci beaucoup, tomonani bongo prochainement. Au revoir. Amfumu lengilengi betu tuyangaleli kedi ka kukomini biselembau batukeni mfumu inu kedi kushe. Ah, papa uki salisa bana bayalwangu mudilakena ambo YouTube Metro Makengo Television na Suisse ozoruru kwankunga mimboti imateatre mwana mamboti landa YouTube Television. Salon Flori. Mama moi mwene mamwene kuna yuyufuna. Roger mwana mama bala. Makanda boyigoyela ungeriki makanda boyigoyela. Ya fils lengi lengi. Feroze yakine feroze feroze.